Aza pe ex danseuse, abina pe na ba orchestre minene ya mboka na biso pour ne pas citer les noms, alobi ba musiciens tout ba violaka ba danseuses. Nalandaki Reddy Amisi na télévision, asepelaki nango te. Et abima na ba congolais. Babi valeur ya Koffi te. Lobi na butu vers 1h du matin nalandaki mokuu wa bongo. Vie na biso matete. Félix Wazekwa. Nalandaki ye pa pa Noli Tambwe. Le sage. En tout cas, via le bien, asepelaki nango te. Aza dessus na ba congolais. Ne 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 valeur ya Koffi te. Banani, banani? Baza banani? Basava nini mpo na mboka oyo? Bazobunda mpona mpona lobi yango te. Babundaka mpo basomba mituka na bango na bandako na bango. Ah bon? Ah oui, Koffi ya moke te, Koffi ya monene. Reddy abi Koffi asala mingi mpona mboka oyo, amema drapeau ya Congo na mboka mosusu. Bamusicien nanu ti babandi misiki ti bakokufa ntanso bakokoma kuna te. Voilà, fidèle internaute de Dada International Télévision, très cher abonné, merci beaucoup pour la confiance et surtout pour la fidélité de rester toujours branché sur Dada International Télévision, votre chaîne, notre chaîne. Donc, chaîne na biso nyonso basepelaka na ba émission ya bien, na bato balobaka bien, basala misala na ndenge ya bien, tobengi bino nyonso bosabonner massivement. Aujourd'hui, je ne suis pas seule, je suis avec Landry Olomide. Quand on parle de Landry Olomide, on comprend directement que Mopao, Koffi Olomide, eux derrière nous. Donc je te salue. Quadraco ramène avec beaucoup de respect au azo séjourné déjà nakati ya Kinshasa après plein de rumeurs et sur qu'il a qui que bato mosusu kutu baokama oh donc Mopao azongi ne donc concert ya GD et Betama. Il croyait peut-être que azalaki na prison, bakondamnaki ye, bamisusu balobi 10 ans, bamisusu balobi 8 ans. Donc nous sommes là avec Landry, nous aurons le temps de décortiquer cette émission. Derrière la caméra, c'est Beka Kilombo. Merci pour la fidélité, merci. Je salue aussi Achille Mananga, je te salue. Merci aussi à tous les abonnés, bato nyonso balingaka biso, biso pe tolingi bino mingi. Je suis Dada International, femme à plusieurs options. Bonjour Landry. Bonjour maman Dada, boni. Bien papa, boni. Ça va très bien, nzambe azobatela Koffi Olomide amataki na avion akiti. Namoni kaka eyindisi na stati. Nayebisi yo scandale, scandale. Yebaki na avion ayaki, ayaka ye moko hein, musicien. Ayaka ye moko musicien. Te wana kosa biso. Pardon? Pardon? Kosa nga te ke na avion ayaki, ayaki kaka. Bon, bayaki na ba PDG, ba ministre, bato ba ba mibali na bango, na bango bayeta basi na bango bayaki. Ka Koffi. À part Koffi, monsieur mosusu azali na kati ya Landry, nosanga. Est-ce que Innocent voyage avec Mikolo? Non, non. Innocent, Innocent, amoni lobi apublie na Instagram na ye, osala na ye clip alati rouge rouge. Na kwa pe nazalaka fan na rouge, nasepeli na Ah, voilà. En tout cas, monsieur Ika moko na aéroport Ndjili, tozalaki wana biso nyonso na parti monene AFDC ya Bahati Lukwebo. Papa moko bien, tozalaki wana biso nyonso. En tout cas, honneur wana bapesi Koffi na parti AFDC oyo. Esalaki na kota parti wana. Mama na koti parti wana. Nazomona mponga mama parti nalinga yango te. Modèle bayembele Koffi Olomide. Bahati Lukwebo atindi 14 Jeep Alix 14 na 11 bis. Ezalaki scandale biso mo nzora azwi ba bis. En tout cas, Edith Diaga, Merveille Rambo, tozalaki wana, Cindy Leki honorable, en tout cas décor aliseki te. Ok, na koinforme oka na eloko moko na kati ya avion, tozalaki kaka na Koffi Olomide kwa Kodraman te, présence pe ya Fally Ipupa du Cap la merveille 3 fois Hassel azalaki na kati ya avion que je salue avec beaucoup de respect esika azolanda biso. Peut-être yo oyeba ye te na kati ya avion, musicien azalaki kaka moko te. Ye esko akitelaki wapi? Te ntango mosusu yalika na ndolo nayebi te. Te bino bozalaki emporté par rapport à émotion. Koffi Olomide, voilà, Vous savez que voilà. peut-être la vie, en tout En cas, tout en cas, prison, en tout cas, toyebaki te. wana, esalaki déjà. Te, toyebaki asuka na prison te. Mon père déjà, Par déjà. rapport à la réaction, ba combattant nde ba affichaki li- Banani, banani? Ya ba combattant. Baza banani? Baza ba combattant. Basava nini mpona mboka oyo? Bazobunda mpona lobi ya mboka. Te, babundaka mpo basomba mituka na bango na bandako na bango. Ah bon? Ah oui. Babunda mpona mboka te. Moto abunda mpona mboka, il faut bunda awa. Pasi mama oyo ali. Il faut bunda, pasi mama oyo ali. Sikoyo baotelemela musique ebetama na poto. Quand motema bina jalousie, hein. Po, bon, po, bon, bon, pe, baza pe ba musicien ti. Sikoyo esimbi te. Olinga, olinga, olinga Koffi ndeni. Motema mabe na Jalousie par rapport à bato tomonaki ana na palais ya justice, na bamusicien bazalaki te. Tomona vraiment bacombattant, nayebi te, beka peut-être ngai namona ye bien te. Jour yango natikali omona te elongi ya musicien moko te. Kasi bamusicien nyonso bavandaka na Paris te. Lokola etombaki bongo, Wera aza na kina, besi besi baza na kina. Bon, aofuta avion aotema liboso parke wana ndeni. Et puis likambo yango elikama mboka te, elikama Koffi Olomide. So ezali musicien mosusu, là ça va, mais ezali Koffi Olomide, baolande ndeni ntango sosuka na message. Kutu mama mi akufi, mama abota Koffi Olomide akufi, ata mes condoléances na téléphone te, ni message na télévision. Wana oloba na nani? Na comprendre te. Bobanda ozela bamessage ya nani oyo bozwaki te? Bon, tozoki ya Igolo Ndele na Vincent Gomez, tozoki ya Dof Mute Bachila Mwina, azwaki ya Guy Noël Ngoya, azwaki ya Willy Mosheni, ça va. Je salue Wani Evelyne, la grande dame de Belgique. Wani Evelyne, je te salue, je te salue là où tu nous suis. Moi, ça va, ta papa Jacques Eliko en direct de Bruxelles. Merci beaucoup. Dada ni Dada Babi, moi, ça motema monene. Kozana ya lokwa Wani Evelyne Go Wapi. Donc, je t'aime beaucoup, ma grande sœur. Je salue aussi Alain Bollier, le papa na Devine en direct à Cape Town, au Azolanda biso avec beaucoup d'amour et surtout beaucoup d'attention. Alain Bollier, le papa na Divine. Nga na comprendre, nga na olinga oza clair na ba dur na yo, de façon que to se comprendre pour bato pe bazo bat ba biso ba comprendre biso. Quand tu parles qu'il y avait pas de message, ba komela bino te, bozaki na souci moko boye, fallait bo bande kozela message moko boye oyo ekotaka te, obizani? Te, omoni, Koffi aza Koffi. Jo mosusu nalandaki Adolphe Dominguez, grand sapeur ya mboka na biso, nalandaki alobi mama na ye atukufa te, mais azwi ata soutien ya bana Wenge te. Bao toyebi masa na Wenge ko abetelaka tolo oyo abuda, bamankaka bato barespect mpona bango, basoutenir ye na rien, ni mes condoléances. Bamonani mpe na matanga te, mais Koffi abengaki, basola na téléphone. Sikoyo fotuna mpe na part Adolphe, mama mi akufaki, abengaki Koffi Olomide to message na télévision ezalaki te? Mpo Koffi aza Koffi. Koffi pasi na nde ezala esenga baninga ya Koffi ya moki alaka te. Omoni likambo oyo Koffi akoloba, likambo elekaka bongo te, il faut esalaka buzz mpo aza Koffi. Papa bakangaki na poto, esala buzz lokola Koffi akeka kosamba. Koffi ake osamba, tala buzz. Wemba akoti boloko, tala so grandeur ya likambo yango ntango na kilo moke Koffi ya likolo. Ya Android, ndenge ezokende vitesse ya internet, parce que Papa Wemba, c'était pas comme ça, parce que Papa Wemba aza icône. Kutu moment wana kutu eza malamu kelelo, po moment wana Kongo ezali na bolingo ti moment wana bakomata bazalaki te, bango bazalaki komona malamu, fallait bango baya basoni Papa Wemba. Voilà, Koffi Olomide azalaki na Paris, azongi, aleki réaction ya baninga na ye. Bino bozalaka na Koffi in time nde balobaka en anglais. Réaction ya Koffi, qu'est ce que Koffi vous a dit par rapport à problème oyo ekomelaki ye? Ça pouvait arriver aussi que ake prison. Baninga na ye ya bamusicien, intervention na bango eza ndeni? Nalandaki Redi ya Miss na télévision, asepeli nango te e abimaka na bacongolais babi valeur ya Koffi te. Lobi na butu vers ba 1 heure du matin, nalandaki mokuu wa bongo vie na biso matete. Nalandaki ye pa noli tambwe message. En tout cas, vie alobi bien, asepeli nango te, aza dessus na bacongolais ndenge yebi valeur ya Koffi te. Koffi ya moke te, Koffi ya monene. Redi abi Koffi asala mingi mpona mboka oyo, amema drapeau ya Congo na mboka mosusu. Bamusicien nanu ti babandi misiki ti bakokufa, ntanso bakokoma kuna te. Alors Koffi abeta baconcert na bamboka moko, na bachadi kuna, na bamboka moko oyo bamusicien congolais mosusu kuna bakoma te. Alors so mboka wana bayeba Koffi, bayeba Congo ntango mosusu quelque part mpona Koffi Olomide azomérite barespect, aza légende. D'abord mpo azala Koffi, eza musicien moko tatiaki ye. Mpo azala Koffi, déjà azalaka garçon moko propre, beau-gars, atanga na Bordeaux, akomaka nzembo na ye, apesaka na Viva la Musica bazembo lokola Ebale Mbonge, Banibo, Baso, Basenza. Bato bayebi grandeur ya Kofi baali. Et asala ba featuring na ba Emeneya, asala na ba Reddy Amisi, asala na ba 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 oyo nani, ba Rigo Star, asala na ba biso Josky Moto akenda pe ya Sonam. Kofi aza, aza Kofi. Donc Wenge ya ekuta Kofi déjà déjà aza na place na ye ki Kofi. Alors lelo oyo tomonaka 12 ya Wenge ezaka mpona bango na bango ya mpona Kofi Olomide te. Quand tu parles que, exemple, Reddy alobi mabe, Waze alobi bien, Waze quoi alobi bien, tomonaki récemment awa bosilikaki par rapport ya bapropos oyo ezalaki teni epai ya Joe. Tant que bato ya Kofi, bato ya Quartier Latin, qu'est-ce que vous attendez par rapport ya kilo oyo Kofi aza nango? Mpo rendez-vous eza le 13, esili te. Kilo oyo eza Kofi na mapeka pour l'instant, aza mutu, il est en train de réfléchir au cas où a gagné procès te, il peut faire même 20 ans, 10 ans de prison. Mpo aza mutu, aza devant loi, personne aza au-dessus de la loi. Ntango bino bozomona babiloko moko ya bongo, qu'est-ce que vous attendez? Que tout le monde abetela Kofi maboko ou bien ezala ndenge nini? Bon, omoni dossier wana ya bana basi wana poto, merci balanda émission oyo. Toza sûr que Kofi olonga po déjà longa yango. Asalaka 10 ans akendaka poto te, atonga 4 ndako et après azalaki akite relaxé. Alors bana basi wana bayebi ke bakosi Kofi makambo. Selon yo? Te, selon biso nyonso toyebi yango. Selon bango, plainte na bango ezalaki bongo, donc baosubir conséquence ke ezalaki bongo. Dada, bakoviole na kati ya studio. Là, je ne sais pas. Bakoviole yo ntango mosusu na tunnel et puis tunnel mpe na commune, na quartier nini. Ah voilà, et puis baviole yo, ovoyage, oyoki poto, ozongi, oke poto, ozongi, olongwe, ozongi, parce baviole bakenda 3, 4 fois, 5 fois. Non, bana basi wana baluka moyen bazwa mikanda na bango, bafanda na poto. Mais lelo na regrettaka parce bana basi fali bakota moyen bazwa mibali ata ya bato. Oboti na koko moko mondele, ozwi mokanda na place, okosela papa yanga na Kofi Olomide makambo. Omoni vie ya lelo, elo moko esalanga mpasi quelque part. Ah. Il faut mona bafille wana nde bayaka pa Kofi, awuti milieu moko, excuse nga, milieu moko reculé, ayebana ata te na vie na ye, amona ata aéroport ya Njili te. Mais lelo oyo oyeka sala te, Kofi azwi yo, oke par-ci par-là. Bon, mpo motu mpe azalaka na malamu te, motu mpe aka na mabe. Ozwi malamu nyonso ya Kofi, oboki na mai na motamba bola nde Kofi ayemba nsima. Ozwi malamu nini, olati lokola robe voile mpo misa Kofi ka mabe. Badiabolisaka moninga boye te. Bakenda na papa ya moninga, mobali ya moninga, ndeko ya motu, ntina baniveau te. Aza motu, ana motema. Mais toza sûr ke Kofi dossier alonga yango, mpo déjà alonga yango. Oui mama, soki l'État français ebeki Kofi alonga te, anga azonga Congo te. Bango baza na résidence surveillée. Alors soki Kofi aye, aza libre, otambola partout, osala nyonso alingi. Et puis ata concert ayu arene ezalaki nge ebeta, anga beta concert na ye, anga beta concert na ye. Dossier mama ebandi lelo te, ezalaka motema mabe e bato baza na nsima dossier, toyebaka bango, toyebi bango. Mais nalandaki danseuse moko mpe aza mpe ex danseuse, abina mpe na baorchestre minene ya mboka na biso, pour ne pas citer les noms, alobi bamusicien tout baviolaka badanseuse. Bon, kovioler vraiment, nga na surtout musicien congolais moko akoviole danseuse. Et puis danseuse, en tout cas basi balimbi, badanseuse bolimbisanga. Danseuse yaka longa ndako na bango esika alaka, ayaka na orchestre, alulaka mpe leader, alulaka mpe leader, aye mosala, alulaka mpe leader avant mpe orchestre yango, aza mpe fan ya leader wana. Ah oui, alors oui, sikoyo nga nayebaka te mibali na Congo, à part baleader ya orchestre, kaka nde balulaka bafille. Alors bafille balulaka mibali misusu aza leader te. So oza leader, il faut olula mwasi. C'est faux, archi faux. Soki danseuse moko abi ke baleader baviolaka badanseuse nyonso, tuka nga naza content nango te, parce que non, nayoka te ke Reddy Amisi a violé. Non, nayoka te bayekanga Kofi boye, preuve yango mopa aviolé. Non, ni JB Mpiana, ni Werrason, ni Innoss'B. leader ya mikolo oyo. Alors en tout cas, place wana vraiment naza nango contact ke leader ya Congo, surtout moto ya Koffi Olomide akiviole mwasi non. Et azala mwasi na ye ti mama Li azali la patronne mère 100 ans, 12e dan mère, akoma akala te, miss de miss. Nde momo ezo remplacer a leader akoma nango mère 100 ans, suka na chanson ayembeli mère. Voilà, merci beaucoup, très cher abonné d'Adeda International Télévision, Françoise Kiel est mon ami. Kiel de Kiel, babi moi ça moindre, mutatika commerce na def. Tozonga wana, je salue aussi Omega Nganga, je te salue ma copine, mes chéris, je vous aime tellement, tellement beaucoup. Donc, tout ça, dans l'espace ya FK, cuisine de valeur chez Françoise Kelly. Joey Star, c'est qui quand même, pardon. Joey Star, c'est ça ba erreur, hein. Oh, moto nyonso a commettre na vie. Tant mosusu avant émission amelaki whisky, hein. To aza moto. Olobaka moto ameli whisky, moto ameli diamba, donc bato bagisera toujours na nsima ya makambo. Mosusu batindaki mpe ye po miko tobisisa bango ti sema otinda ntanso batindaki mpe ye. Mais en tout cas naza na esengo mpo asali oyo Nati Lokole asali nano te. Bon, Nati Lokole yabaki ana preuve na téléphone ke Kofi abenga ye: "Yosala ngai émission okoa zamba zamba." Nalobele mabe, nanga na manqué respect, fala manqué ye. Omoni mopona sepe na likambo arépondaki bakali abi na 2006, ye azali ndeni, azalaka journaliste. Sikoyo na ere wana Kofi aza déjà, Kofi aza bandako na Mbinza, akenda déjà Poto, aza déjà na ndako na Paris. Kofi a proposé eloko yanga boya. Joe Star, merci. Bon, na regrettaki mpo na éducation ya Joe Star, toyebi na comportement ya manquement te par rapport ya Nati Lokole. Nati Lokole azalaka bosola bien, mais mo mpo tuba yo Nati Lokole. Eh oui, na séparé côté mutu, hein, na séparé côté mutu, mutu amayele vie moko bien, mais abungaki, akoki na Kofi bongo te. Et puis eloko Kofi asala ye mpo asala eloko ya bongo, ti lo toyeba yango te. Ado abikaki non, ye nde ado alobaki, ado wa Poto abiki non, nga azalaka bajournaliste mosusu te na moi, naza na journaliste na poko, nasala na orchestre moko songolo pakala batanga ni koma Nati Lokole. Kofi aseki kaka, bapesi kaka ado mbote, prend travail leseli esila wana. Asala émission, akoki asala, alobaki akoki aloba, mais Kofi aza zoba te. Dossier epolaka te. Silence ya Mopao, totalaki ye ntango mosusu akoleka ta as'excuse na bapropos na ye asalaki wana epai ya journaliste wana Frank Stemay. Tomoni mpe eloko te. Mais Joe Star, en tout cas félicitations, merci beaucoup. Tolimbisaka, en tout cas nga bapart na nga en tant que kofifile, nalimbisaka na nga. Parce que c'est pas facile, hein. Moto sait demander pardon. C'est pas donné à tout le monde. Parce que. L'idée de Kofi Olomide, l'idée de Kofi Olomide. So pas bunga senga pardon. Biso so yebi. Vi a s'excuser na marque ya tabu. O asala kutu te. O ya mon a moni que non. Eloko boyesami, mais na kombo ya Kofi. Po eza Quartier Latin. Vi asenga pardon, vi afuta ba caméra. Vi asenga bato ebele na mboko pardon. Dernièrement tosenga mama wana. Ouais. Oui, vi asengaki pardon mpo ani so basengi Kofi pardon, Kofi alimbisa te. Aza chrétien, mon Christ ali akomi banyonso bayebi mbala mama Lia ya na mama Rifa na Londres ya na tutu roba. Siko ntango bomonaka bino bato bozalaka na bamusicien, vous voyez, il y a de clics, il y a bajournaliste, il y a bachroniqueur oyo basangana, oyo ngai nalingaka na ngai ntel, oyo ngai nalingaka ntel. Biso tozalaka biso neutre. Là où il y a l'actualité, tokei. Mpo moi je le dis, tosalaka mpona motu te, malgré toyebi ke bamusicien bafutaka. Nga so nangi nanga Héritier, nakei o Fabregas, nakei Fally, nakei place kaka actualité exige nga. Mikolo wana nafandela beka kilombo, tofandi na biso, tosali mosala na biso. On est là juste faire notre boulot, mais eza na baninga na biso mosusu oyo toyebi déjà ke oyo ata Kofi asali ndenge nini, akoloba te, atia caméra te. Oyo ata Fally asali ndenge nini, akoloba te, akosala te. Oyo ata Ferre asali ndenge nini. Lorsque vous voyez ce genre de choses, tant que bajournaliste baposaka babiloko mwa bongo, esalaka bino ndenge nini? Sikoyo na quartier te, bato bongo bazalaka te. Epa Kofi, tanga na moko opena journaliste ya Kofi. Azalaka te mpa na biso te. Tanga mibale, tanga moko te, baza te. Moto mosusu azalaka bien na Kofi, aza Kofi te. Non, Kofi apesa ye enveloppe te, futa badanseuse. Kofi napesa ye moko te, futa bamusicien. Danseuse moko auti oleka dema na TV, ababike nati lokole, nati lokole, nati lokole, afuta bango na hotel songolo pakala. Baza so na mboka nini boye. Fally natikelaka ye likapa, atikelaka ye futa badanseuse. Sikoyo biso na Quartier Latin, Kofi aa na bureau mobimba, basandaka azali, bacousin na ye bazali. Donc en tout cas baoncle rese baali. Kofi aza na journaliste moko te ya ye privé alobelaka mambo ya Kofi, alaka te. So alitanga moko aza te. Surtout komona babiloko wana mpona bamusicien, bandeko na biso mpe kaka bacongolais, non? Pour, par, pour ne pas parler seulement bato ya bato mosusu, toza na émission plus focalisée sur makambo ya Fally e ya Kofi Olomide. Sore ntango omona babiloko wana ecréer babuzz, ezo arriver jusqu'à ce que omona bato mosusu bakanga, bakangi bango mpo alobaki likambo ya musicien moko boye. Esalaka bino ndeni? Bon, mpona Kofi, tomona yango normal bazala contre Kofi. Omoni, Kofi ye mpo aloba likambo so azalaki Kofi te, ye mpo alinga Kofi te. Mais baleader bazolanda biso, baleader, bato abomi lelo baorchestre eza baporte parole na bajournaliste ebele ebele. Tobiki oyo mpenza journaliste ya nani oyo, oyo journaliste ya nani oyo, ye kutu koma Kofi atangaka te, il faut batinda ye finga Kofi Olomide mpo azwa base. Alors kala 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 ezosala biso mwa mpasi, mais lelo oyo en tout cas esala biso mpasi te. Tocomprendre que non, Kofi ya likolo, Kofi ya likolo. Liste moko obima dernièrement awa, abimi, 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 abimi 15e na dans l'artiste le plus écouté du monde, abimi liboso ya Bob Marley. Soki bato bafingaka Kofi, bato baza na bajournaliste na bango, baza na baporte parole na bango, bango bayokana koleka. Toyoki bango kuna te, mais na baya te. Émission azwa 4 courant na soirée moko, Kofi Olomide, c'est normal, faut boyina ye. L'artiste de la décennie, c'est Kofi Olomide. Via asali trop mpona musique ya Congo, aza légende. Yo omoni biloko wana esaka yango eloko te. Biso mpe bana na ye tocomprendre, esaka biso eloko te, tomona yango kaka normal. Donc bajournaliste, c'est normal bakoma na bango, akomi na ye na orchestre oyo, komi na orchestre mpo abiki, à part que journaliste kuna mpe so azwa salaire, abokola mwasi na bana, donc eza normal. Voilà, on continue toujours avec cette émission Plusieurs options avec Dada International, la femme a plusieurs options. Kofi Olomide aza légende. Abimisi baartiste musicien ebele. Je salue mon vieux Jordan Ekusa, je te salue. Bamusicien baza tellement ebele oyo soki tobandi otanga bakombo lelo, bamisusu kutu tozalaka bana mike, toyeba bango te. Badanseuse koloba te. Ntango lelo Kofi akóma na baproblème na bato oyo babandaka ntango mosusu mpo balia, fallait Kofi apesa bango mpo balata to bafuta ndako. To mosusu famille ezali na problème, Kofi moto abanda soutenir bango. Lelo oyo, je prends d'abord exemple ya badanseuse, bakomi donc kosamba na Kofi. Moto boliaka, bomelaki, bolalaki ntango mosusu esika moko, bokomi kosamba na ye. De même na bamusicien, bazoyokana te, mbote elekaka te, oyo aza na problème na ye. Donc tokomi ozalaka mokolo tokufa, moto ya motu akende na parti na ye, mabele bakundeli. Esalaka mopao ndeni bino ntango bozalaka na Kofi, ntango bosololaka, ayebisaka bino nini? Bon, lelo na Quartier Latin ya kala na ya lelo, nde Kongo alobaka Kongo, quartier ya kala na esika Kofi apprend mwana moko te, baka bien, très bien, excuse, oui, bien, très bien. Wana selon yo ndenge olingi oka. Mais yo na nga tomonaki Kofi awa répété na basuzuki na poto, na bamodoko na poto mpo na concert ya U Arena oyo ezali ekozala, eza déjà Kofi anaprend mwana eza moko te. Et puis badanseuse wana baolanda nga soko bazoyoka, Kofi anaprend na bango te, ata moke te. Mais bango, Kofi aza na problème na bango te, bango baa na problème. So obike non, bango nde baprendre Kofi. Et puis problème bango baza na Kofi eza na motema te, eza kaka na lolemo, mpo bato nde batia bango problème Kofi na monoko, mais na motema te. Esika bana nanga, bango bayebi. Na motema te. Omoni koyina mutu, omoni koyina mutu na kanda ya mutu eza eloko moko te. Bana problème Kofi na motema te, baprendre Kofi na monoko, po saki na poche ya vide. Yamoni baprendre Kofi na monoko, mais na motema te, bango bayebi. Oui, bon, basali top. Mpo na orchestre na biso asali trop. Motu nalingaka lokola Lola mwana aza te. Ouais, na Gibson. Omoni album ya bamusicien, album ekwa Force de Frappe, suka na nzembo, yebi yango, nzembo ebeta, nzembo nyonso yebi yango, nzembo ya Eric Tuti, bébé bébé. Toye na Affaire d'état, nzembo ebeta mpo na nga Calvaire Bourron Mpela. Toye na Danger, Danger de mort, nzembo ebeta lokola moustiquaire na moustiquaire binda basse na nzembo ya nalingaka trop, Général Major Montana, Sommet de Sommet, namonaka te. Mais ce que nga na nzembo moko nayebi te so eza na album nini ya Fally Ipupa, Laurent ya koseka nano nga namona nzela mino na yo. Parti fi ayemba soki loboko eyebaka mpasi oyo lutu emonaka na ntango ya bobalusi biloko yokelaka ye ata mwa azwa ide ngobebisi motema. Force de Frappe, titre nango Éternellement. Obebisi motema, grand mopao éternellement na ebeta biso totanga tokoma na bapapier. Vraiment suka na chanson wana, Kofi wana, Kofi. Na mosusu bazala na kati ya cage boye, balion, ezaka titre nini? Kokoko ezala banzembo ya kitoko mpe ezala wana. Nalinga Tendrement ya Lola mwana, oyebi yango, Robert Basende yo. Wana yo olingi osala ndeti nini? Pardon te, noyebisi banzembo nga ninga na album wana. Robert Basende yo, nga tikaka te, nani okwamaka, amour eleki nga, nazangi mwa tendre. Ezali Christian Lozi, moto atika kokaba na défaut de bambongo. Mwana mama monsan, ye nalinga obenge mwana mama, ata toswani tobongisaka. Christian Lozi. En tout cas, Kofi ayembi trop, mon propre ayembi trop, po ayembi trop. Voilà, balbum wana ebeta banzembo nyonso ya kati wana yaka bien, mais e banzembo eleki oyo mpe elekaka kitoko ezalaka kaka, c'est ça. Mais bato bakoma osala comparaison kaka nde oyo olobi, Quartier Latin ya kala na ya lelo. Donc soki nga mpe nakokota ndeti na kati mo banzembo wana kala, naza soki naoyoka, oyoka bien makasi. Déjà oyoka Loyenge attention ma potre, oyoka du quiz, oyoka Monde Love, oyoka Verticalement, bon chéri moto, la patronne, déjà Charoma, déjà oyoka Superstar, bon première dame, suka na suka na nzembo Symposium, déjà oyoka du quiz. Mais faut yoka banzembo. Kofi azalaka Kofi, vi azokola. Ezaka ye, mais style ya musique ya Kofi, c'est comme ça comment rechange. Kasi omoni soki lelo abeta ka style wana, akendaka na kintsuka ati bazin, po bazin na fi ezala cher, bazin moko ya cher ya bilama ya banoble, bato moko nde balata yango, eleki bacostume na baprix mingi, bayebaka te. Sikoyo Kofi, mpo aza mpo alalaka pongi te, ifi alamuka libela ti fi alamuka ntongo, avant ntongo etana. Yango omoni na 5 ans quelque d'âge abeta Selfie, ekoti te. Nzembo na yo oyo esilaka te ti lelo, eza Loi, album ya Loi esilaka te, générique wana. Lelo oyo abeta Selfie, suka na chanson. Lelo tata mobimba dasa bacongolais, suka na nzembo. Donc Kofi nanu namoni te moto abike non. Kofi ya kala wana ngala nano okata nzela te, babi Kofi ya kala eleki Selfie. Landry Olomide, quand on parle de Landry Olomide na bela nsima, il faut bomona mopao liboso, bomoni mopao. Kofi aza Kofi. Omoni so ozwi nzembo lokola Miss de Miss, alia so oyeka Alidore, tu me manques beaucoup. Donc Kofi banda banda na basango ndambu ti lelo tokomi na Mon Amour, bauniversité. Kofi ezovoleka kitoko. Cindy Le Cœur asalaki Quartier Latin. Omoni Cindy Le Cœur, mingi bayebaka valeur ya mwasi wana te na mboka oyo. Aza mama moko, tantine moko, sœur moko. Il faut d'abord azwaka bafleur. A les seuls danser et les seules chanteuses oyo asali bane ebele na orchestre ya moto papa Tabu Ley pe asona mama bileba alimbisanga, asala 3 ou 4 ans na Tabu Ley. Oyo mosusu nani, nani, mama Mg 30 asalaki na asi 4 mois ou 8 mois ba mama Tiala mwana te, 2 ans esolo, 2 ans moke boye. Donc Cindy lelo ba 13 ans. Nani yemba nzembo ayembi te? Na ayembi te, aza na studio, akoma mpena sœur Marie, soki akoma interpréter babiloko ya Marie Misamu. Sindi bayembelaka Nzambe, ayembelaka Nzambe. Sikoyo nayebaka te nzembo toyemba na classe ya Nzambe to Satana otoyemba na classe. Bongo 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 bongo, embargo ya nzembo, nzembo nini? Embargo, Sylvie Pucha. Bon, Nzambe nabi eh Kofi ayemba deux voix tout. Yebisanga nzembo nini oyo musicien moko balimbisanga, bamusicien chrétien nde bamibengaka sikoyo, bamusicien chrétien wana baza bamusicien. Mais baza bamusicien, sauf kaka ke banzembo na bango ekebeta na église, ate ekebeta nango na bar, eza kaka mpona lokumu. Caméraman chrétien azalaka bongo, photographe, caméraman ya chrétien azalaka. Omoni eloko moko ezoboma mboka na biso quelque part, yango wana kaka ntongo mili mpo nom de Jésus, na nkombo na Yesu, Dieu m'a dit. Non, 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 il faut otika bato mpe ntango mingi baluka osambela moke, luka mingi, po soki osambeli ebele, oluki moke, ozwa te. Ozomona Kofi ayemba deux voix tout, vi ayemba basauf kipe Yawe oza bon. Donc ayemba baévangile, lelo ayembi mokili mobimba simba mbandalala, mwana na Nzambe akumbama, alleluya. Est ce que ayembi ke mokili mobimba simba mandalala, oncle reste? Non, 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 ayembi, ayembi Nzambe, amona Nzambe, aza chrétien, aliaka comme oyo bato nyonso e aza na motema oyo alimbisaka mpe abosani. En tout cas, Kofi mpe pasteur, mais na église na ye, yo moni nafanda na bulala, nayoka banzembo lokola ba Airways, banzembo lokola ba SOS, ba Tchernobyl na bi te. Faut faire première Kofi. C'est important. Voilà, merci beaucoup. Nous sommes déjà presque à la fin de notre émission. Je salue ma grande famille en direct de l'Afrique du Sud. Rosie Nifé Fongo, Rosie Nifé Fondumba, je te salue. Yaya de moi. Bonjour. Yalgara la fait bonjour. Rosie Nifé, je te salue. La maman de Gaga, je te salue. Moi, ça la madame. Dans vrai sens, Timo, je salue Marion Jangesaka, sister de sister, donc je te salue, la fille de ma mère, Myriam Jangesaka, Dedel Angesaka, Emmanuel Angesaka, pourquoi pas à grand frère à moto, Mehdi Angesaka, Yaya Baleke Bele, na salué pe papa nanga, Mr. Och Angesaka, Emmanuel, le papa de tous les papas, eh, papa wakoma na camarade moi, ne papa nanga otobeta masolo kati Esther Angesaka. Je salue aussi ma maman, mère top, Monsazanga génération, la grande famille Kandakanda, Princilia, on est là. Kandakanda, Chako Kandakanda, je vous salue, Eli, Luku, Anthony, Thérèse, je vous salue aussi. Des gros bisous. Nous sommes déjà presque à la fin de notre émission. Bato nyonso la biso, concert déjà les 31. Je crois déjà lobby déjà concert. Il y a terrain A, il y a GD dans biso A na Lembaka. Pa makolo tokomi. Tokatisi kaka Prince, tokoti mbala moko. Donc demain nous serons là déjà. Beka Kilombo, tozala tozala wana. Donc bon, bana Lemba, toki Kofi mona Lemba, papa sali balia na Lemba wa. Bafe na so modoko boteko, bafe sambale bana Lemba et puis mo pe Kofi mona Lemba ti. Atanga tata atanga na l'école so Lemba wa. Vina so Lemba, en tout cas lobi bana bana so Lemba, bana Ngaba, bana bana Mombele, bana Makala, bana Selemba, bana Kisenso, bana Matete, boya bana Kingabwa, bana Limete, boya lobi to sepela grand mopao Kofi Olomide. Tina Kingasa kuna bala bibwa, boya. Nayebi ke terrain GD ya moke, mais toza choix te, boyaka tofinana mpona Kofi Olomide, boyaka tofinana. En tout cas bakofiete, bakofifile, bolongo na baide ke o mopao boye na boye. Non, vie aza Kofi, atika toujours Kofi. Toyebi niveau na ye, toyebi capacité na ye. Moni vie wana na biso eloko moko lelo oyo vie wana banda banda carrière na ye, vie wana akutani nango eleki misien moko akutana nango. Soki azali moto moko adépendaka na bato, mais vie na déjà mita asenga na kingo akufa, ovanda boye Kofi boye, ozonga boye Kofi mama na ye boye, e Kofi kutu akufi, e Kofi sida, e boye na boye, e Kofi abeti boye, Kofi atindi boye, mpo aza Kofi. Bapesa bakombo oyo oyo bakopesa mwana motu te, bavie ebola ye, ye boye na boye, aza kaka Kofi. Sikoyo okopesa kombo vie ebola te, kombo yango eleki mingi, aza kaka Kofi. Obengaki Kofi sida, sida yango eleki ye, aza kaka Kofi. Donc asali trop na musique ya Congo. Yango moni quelque part ngai na comprenaka, il faut ba balobela Kofi kaka toujours mabe. Sikoyo mama ngai nayebaka te, ntangelanga nanu mabe osi oyebi Kofi asala musicien congolais moko. Oyo esaki bayokanaka te eza mabe nini? Natuni bolimbisa biso, botanga nanga mami 4 5 musiciens. Oui, oyo Kofi asala ye mabe, comme ça na répondre po Kofi rancune, Kofi boye. Oui, donc na ranki Kofi rancune, Kofi problématique, Kofi sasala nini oyo ki mabe yango oyo. C'est normal, il faut basola te. Omoni moto kwa mokuwa bongo, Félix Wazekwa viens tete aza parole mo monene, moto ya mayele ezalaki Kofi keboye, Kofi, Kofi, Kofi keboye. Bona nanga très bien musicien, leader nyonso ya Congo oyo ayebaka bandaka ba musicien te. Musicien auti Njili, auti par-ci par-là, ayebi akende nake pa Kofi Olomide. Kofi mpe soki musicien aye, akoki ayembi bien, aboya ye porte na orchestre songolo pakala. Mabe mabe yani so Kofi akaki alongoli moto na orchestre ya moto wana, mabe. Mais so ja contrat esili, moto alongoli, aza libre, mosala mpasi nyonso alingi. Sikoyo ezalaki na batv kaka Kofi boye, Kofi boye, Kofi boye, Kofi boye. Lelo oyo Félix Wazekwa na Kofi première alaka te, wazekwa kocomprendre bi non, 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 non. Kofi orchestre na ye, il faut kaka abetaka na bana kasi na ye te, ne mpe pa na ye kuna abetaka na bandeko na ye te. Moto aluka mosala, aza libre. Orchestre nini na Congo oyo musicien auta pa Kofi to danseuse akota te? Kofi ti Pape Kale azwa même bamusicien Kofi partout, ata guitariste o drummer o danseuse, alonga mpe pa Kofi, akele mpe pa mosusu. Déjà omona Kofi na télévision aye afinga moto mpona misisa na ye akoti na orchestre ya moto te. Mais Kofi zaka so bayeka pa Kofi mingimingi, akomprendre babandaka salaire kuna Kofi. Ah, orchestre le plus mieux payé eza ya Kofi Olomide. Kasala te ntango moko. Bazolelaka awa makambo tieke kuna, bazolelaka. Naleli, naleli. Badanseuse na bamusicien na bino. Te, omafutamaka baza mituka nabi ye. Kofi aleki me bapaster wana mitema malamu. Kuta mituka na toloba esu te mpo bamusicien nyonso baokabola bango bato. 18 jeep, 18 jeep, 18 jeep. Récemment, ah, héritier papesi bamusicien ni mituka. Ah oui, apesi soki 4 ou 6 boye namoni, mais toboyi te. Kofi maliboso apesa ezali na fikini te. Bauta États-Unis, bango orchestre, bamercedes, basuzuki, bayebi na poto bawana na biso bamisi bayebi. Omoni ezalaka nde nini? So so tokomi na poto, tomoni lokola mokili échange nyonso basalela yo, obosani, otiki en avion, okomi na poto, okomi oboti mapapu. Nzoka nde fo totaka pesa na mpasi outi musicien nini ya quartier te aya orchestre mopa omi dona yango, bakasa na visa nanga to na billet nake poto, musicien moko te. Bon, basala na poto oyo atika na fond normal nani ti contrat esili nga na poto, nazonga soki sasa po na renouveler contrat to nafanda nanga na Congo mpo bazoya nga na Congo. Musicien moko te. Eza na orchestre nini bafanda ebele na poto? Bon, heure omoni ke succès komo osila yo, naloba nini? Po ye moko Kofi azalaka na succès, yo pembeni nde succès esila, otika na poto na oui. Et puis balongwa te, bapemaka na poto poso balongwaki na concert ya Arena te, na répétition ya U Arena te. Kofi na problème na bango te, basoleil, bamodogo, otanga ekoma bajordan. Kofi na problème ata ya moto moko te, basomono depuis mpe auta quartier latin, depuis Pomba auta mpa na biso, tona problème te. Bamusicien ebele bakenda bawenge, bakenda par-ci par-là, ti pa Pape Kale, bauta mpe quartier latin, tofinga te. Bamisu bakenda FIFA na muzika, tofinga te. Mais so bango baye pa Kofi nde aka problème. Kofi aza na problème na BCBG te, maison mère te, orchestre moko te. Aza vie na bango, bango baza bapetit na ye, bango baza baleader, bango baza bapatron. Alors via oza jalousie na musicien songolo pakala leader moko mpo na nini? Mpo azwa nini? Via azalaki na moto te. Nani nani? Karmapa. Ayemba nzembo nini? Mais fallait banzembo na ye. Bon, Karmapa, Karmapa, ah, aucune idée, hein? Tika kobeta tolo, aza ya yo, ata osali nyonso toujours zero. Molinga alinga nasawa ea yo wana botami lobilobi. Bongo nayebi kaka bafoudre yeye bashoke ya pati. Bafoudra yeye, basoke ya lekai, bafoudra yeye. En tout cas, nayebi nzembo na te. Nous sommes à la fin de notre émission. C'était la Landry Olomide. Kane Nese Bino na débit. Quand on parle de Landry Olomide, on va directement au Pao Mokondi Quadra Korama. Abeta pe merci. Je salue Karma par l'artiste, je salue mon vieux. Namona na ba musicien, namona ba musicien bara humble Félix Oisé quoi, je te salue donc merci beaucoup. Il est vraiment nayebi te, ye pena so komeli ye, il réagit. Président président moi président ex président Kabila benga ba musicien so na kati. Pona ba sensible pa kendaka. Otangi komona nani? Nani Karma pa nani? Karma pa. Ah, ye pa yemba fort congolais. Abeta pe na you arena. Abeta pe déjà na Abidjan. Parce qu'on y obeta kara. CV na ye, CV. Ndeti ke oyebi ye te. Te mais attends, CV. Kara ba beta bino na aéroport, ngozongisa ngo ah. Te mais CV. Kara ba beta bino na aéroport, tozongela ngo beta. Te mais kara o ba beta bino na aéroport. Te mais leader, te leader, leader CV na obeta obeta ba nini pour la musique ya Congo. Koffi Olomide na Fally Ipupa. Na na kata avion esika moko. Mais kara pe beta maki. Viens mingi na première classe. Oh, bon na zela deuxième classe. Landry, on s'est gagné les gars. Te na répondre bien. Kofi mingi na première classe. Na yeba ndeni. Yo ki so kara na te. En tout cas na yokite. Oh, ya solo. Oh. Oh. Te mo frère maman maman ba ba ngote. Wana tamsu bandal. Ah ah. Eh, wana tamsu bandal. Mon frère ah, mon frère. Mon frère clôturé hein. Kara, je te dis bon. Ah bon? En tout cas bon, omoni Kofi Kofi hein. Kara karma pas bon. Bon, omoni lokola mission. Ah voilà. Olobi nani si on a comprendre, pas na uta, pas Tatiana uta. Tatiana pas uta. Ah bon. Nayebi vraiment makambo na ye te, hein. Makambo na ye te. Comment orchestre ezalaka nini? Comment orchestre na ye? Quand même oyebi ke Kara wana tokosona mpe entre nous, oyebi quand même ke Kara vie bebe ke Kara po eloko wana mpe de te koleka oyindisa Zaire Fera beti wera Kara lelo mpe toyoki Fally Ipupa beti Kara. Sikoyo na éducation na éducation ya Ferre Gola, je ne crois pas qu'il y a ou rançon Kara. Tant ça mon peut être. Bon. So so Kofi nani? Na oyeba te. Kofi nani? Fally Ipupa. Eh abeti Kofi Kara. Tant tant on mon été. Ah oui. Te omoni Kofi mbinga. Kofi mbinga. Oui. Viens mbinga. Mon papa mbinga. Mon boy, a goût assez élégant. Alors fromage. Sikoyo, tant que mon était. Mais oui. Sikoyo na moni moninga te. Fally muta moni ete to Kofi. Et quand Kofi a moni pe Fally te. Fally pe soki soki Fally aza mbinga c'est que Kofi soki Kofi aza mbinga c'est que Fally amona ki te. Et quand ça la ke te mutu aliki mbinga mingi. Yo yo tie mutu na sete. Oza téléphone na we. Et pour ce qu'on dit ki babeta babeta ki ka. Te, en tout cas bakara donc pas na wo. Et puis la limite l'éducation ya l'éducation ya ya Kofi Olomide via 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 azata amona petit na ye. Ata bete kara ya ngaka approcher. Via ngaka pese mbote. Et puis na limite que fallait fallait pas robeta Kofi kara. Ezaka ba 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 ta mokili hein. Attends na aéroport na oka te fallait azali kuna. Regretter mutu abeteli ngaka bi pourquoi filmer bango te. Ah, fallait filmer bango mais to yebi ke bazaki na avion moko bakitaki jour moko. Musique eza na ingratitude nango na ndenge nango so so lelo komi so lelo komi yo komi ka yo hein. Donc taka innocent. Taka innocent. Lelo aza innocent. O baso na innocent nini? Bana kasa ba innocent batanga innocent. Baninga baninga basakana na bango ba niveau ne surtout. Ingratitude wana oloba pa ba mission ba na envers Koffi Olomide. Mais oui. Donc baza ba ingrat ba mission o balongo et pas et pas Koffi baza ba ingrat. Baza ba ingrat. Via za ba poma ndenge na ndenge hein. Omona pe mutu wa sele yo. Amang manqué Koffi na télévision. C'est de l'ingratitude. Bana ya ya Koffi, bana Koffi ba fani ka ni ba tana bango. Ba ba bosana ke vie wana yende soto na poto ya pona Koffi. Tamsu misemo ya wenge oyo tamsu oya biso ba saba evre koleka bango babungeli pe biso. Mais bon, on ni po ba bazelaka passe ya Koffi. Loka na sepeli place ya ingratitude wana. Yango na tunaki yo ah soki tozongi sima na yesaki ngo abi lelo Koffi akoma osamba na ba danseuse na ye. Ba musicien na ye belé ba loba na te. Ce que soki te comprendre tout ça c'est l'ingratitude. Ils ingratitude parce que Bamemi lelo na poto, okomi kuna, obosani bolamu nyonso, ozwi mabe na ye, otia yango na plateau mpo oteka yango. Alors bao babetaka na banzembo, baconcert kuna na poto, na barestaurant, banini banini, na déjà akangisa mbongo. Bon, totina via ata ketch, basala ni mpo na Kofi yango na nyonso ekomelaka Kofi. Bango basala ni mpo na Kofi? Rien. Mais banzembo ne, chaque dimanche, chaque samedi, dimanche, babeta yango na barestaurant, baso bambongo, bafuta bana bango baclasse, bana bango batanga na nkombo ya Kofi. Alors eza ingratitude. R aye France, concert ya monene, bino boye pembeni na ye susu. Mais oui, boye so pembeni na ye, ayelobi susu, bokende ka bongo. Ah. Voilà. Merci beaucoup. Je salue mon vieux Dino Liaki. Dino Liak DA. Je te salue. Mon vieux. Yabwaka nga deux fois l'émission encore. Dino Liaki. Nga pe dona son tati. Ah, Dino Liaki, mon vieux DA. On dirait que depuis quelque part je te salue. Donc bolingo ba force à te. Tokomi déjà na suka, qu'est-ce que tu peux dire na ba fan nyonso ya Kofi Olomide? En tout cas, lobi lemba ezala tombé. Eh, tozala na baleader américain Kisinjora, Prince Bakali, Baikuba, ouais, leader américain, je t'aime, je t'aime beaucoup. Je t'aime, je t'aimerai, leader américain. Moi na mama mi Zouk sexy, nzembo wana Njora. Njora basala musique kitoko boye te, pardon. Ah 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 ah. Aliro Njora ye nango hein. Après 2 3 ans, hein, ba contrat Njora kozwa na normalement déjà ezali sécurité mpo na babidjan wana, bakenya wana, na babraza, bangola. Njora ali sécurité, ala bafan ebele, surtout na Côte d'Ivoire. Nayebi si yo Njora banzembo abeti nzembo ayembeli nani? Ayembeli Papi Mbongo. Ah non non non, Papi Solution. Ah non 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 non, Zouk sexy, suka na nzembo. En tout cas Kisi Njora, en tout cas ça va, félicitation. Toza toujours toujours kosoutenir mouvement na ye wana. Masa nanga, motu nanga, biso bana kufuna mide, bana mama mi, bana mama Lia, mama Rifa na Londres, mbote ebele. Tutu Roba, Sandra Kazadi, ah Bogar, hein? Sandra, oyebi Sandra Kazadi, Bogar alibela. Tutu Roba, Bogar alibela. Vie Johnny kombote ebele, Thierry le populaire, mama Rifa na Londres, leki ya Kofi Olomide, mama Line Konzo, c'est Rita. En tout cas Sylvie de bambote ebele na poto, Didi Stone, Delpiro, Saint James Rolls, famille bakofi, bambote ebele. Bamasa nanga bolanda nga, boleki mpe mingi. Bamasa bolimbisanga, boleki ebele. Famille Kidoka mobimba, famille nanga mobimba, bambote ebele. Donnel mon bébé, Alex ma fille, Alice Kalemba, Virginie Miss de Miss, Fiston Ilunga, Indira la brésilienne, famille Madi, famille Mubwanga, docteur Mubwanga na France, docteur Alexia Mubwanga na France, famille Mubwanga, bambote ebele. Napesi mpe mbote mingi bakofifi, bakofiete, bambote ya bino ebele. Mama Emili Kidoka, mama Eugénie Kidoka, joyeux anniversaire Gracia na Suède, joyeux anniversaire Mitete. En tout cas merci beaucoup, je vous aime beaucoup, Quartier Latin Latino. Ok, merci beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Restez toujours branchés sur Dada International Télévision. Très chers abonnés, nous sommes toujours là. Je salue mon ami MC Ambé. Je salue, Dieu merci, Mundirba. Je salue Tadi Ngalapa, Yves Patos. Je vous salue tous, mes amis. Donc, nalingi bino mingi, baninga langa. Je salue Françoise Kele, mon ami, FK Cuisine de Valeur. Omega Nganga, je te salue. Ah, donc nalingi bino nyonso mingi. Je salue, je salue, je salue Samantha Chimbalanga. Lèvres sans chirurgie, noire belle. Ah, la femme de quelqu'un, je te salue. La femme de quelqu'un, je te salue. Samantha Chimbalanga, ça ma chou, ça ma love, ça ma cœur. Je salue aussi. Moi, la maman, la ngai. Christian Lozi, aéroport dans ma boko. Mia mama exaucé, je te salue. Donc, merci beaucoup. Soyez nzamba azongi te, tokutani prochainement avec un autre numéro. Au revoir.